Président Saint-Denis. Nakamwe. Okoko. Nalingi te, nalingi te, nalingi lokwana, nalingi obana lisokoka luyuki ngai naza na mbongo. Mokolo oyebika na tutani tetanos me naoseka kaka po moke ezali. I love you, je t'aime. Omoni bino lokola luyokeka ngai nazwi mbongo ya pension yango wana luye koluka ngai luye nini? Eza eloko moko. Moni ozana. Pesa ata mbote honneur mokolo. Par respect. Oza kaka bapeti na ngai nakokoneglige bino te mais fo luyibaka nakomi na mbongo. Ngai napesa mbote bote napesa bisi. Nani? Na monoko makasi ndenge wana. Wana na ngai. Oyi babisi bana mibali babisi moko ya mabe. Sikoyo eloko na comprendre. Ntango digital ayo ozwanga bitoya tokevi azwi masolo. Na comprendre kaka na cafetière. Ti ezosalama mokolo nayebaki apa séance. Mingi baloba kutu ya te. Chakai. Biso toya tant que ba petit na yo. Ouais. Faut comprendre. Ile kuza kubuma ngai eza nini? Nini ko? Naza na mbongo me naza kuzanga mwasi. Ezopesa ngai likanisa kokende ata Benin ata Mauritanie wana nake kofanda kuna. Nga nasolola yo elo digital. Nga nasolola na yo. Eloko nasolola na yebeki Felix azwi masolo. Azala bato ba niveau. Ozoluka mwasi, mwasi akofanda. Age oza nango okomi de na ménopause. Ya tika ba bongo. Ménopause. Naza na ménopause yango ipakomaka yango. Tika ba bilo ningo muni umande mo boye. Ko tika longwa. Koza fene tuza. Nalube nani aza na limelo ya Celine Dion? Shakira nde kozala. Bo mbongo naza nango eza kosenga basi moko ya kalite ndenge wana. Shakira. Mbila bene kolinga te na mbongo naza nango oyo. Ve. Te. Tala, choix eza te. Omoni biso ba petit na yo, ba ba noko. Biso nini toza nko yo lela makambo ya Martin Kama. Ozo comprendre? Biso nini toza. Martin Kama te mwasi. Kasi momi eza makambo nde ya bankama. Bankama eza nini banzele. Banzele. Yo tellement olingi mama banzele. Banzele. Mais na kozwa bango wapi? Kasi kaka fe na bino wana kaka awa kaka totelema yo bendi kasi te mai Ve digital amuta masolo. Ngai nayiba kolinga nayibi ndenge kolinga mwasi nakobanda nanu ndenge. Otalisa yo badone makambo tu. Babanda ndenge. Yo comprendre te dotal so badone. Yo so oyebi ve nga kuna okamwa yo ozala jeune osala mais obosana mambo alinga banzele. Mais na ozongisa yo. Comprendre tobima na nzela. Charisme efoleka makasi. Ya makasi. Osove. Charisme. Charisme. Charisme ve. Charisme kokofile mbati ne charisme. Bon charisme nakutia ndenge nini? Faut kuzali bango balingaka mingi bamibali ya lufila. Lufila te charisme ezaka kibomoto. Wana aza ve ve dako mokolo asali mingi na ye makambo nakubana ndenge tant tomano na point biso to bapeti na totema mopanzi tozala na ensemble yo nde oza noko te maintenant osali mpena mwa fier mo osanti tya lokomo liboso oyo ya liboso ya mobali Ah, otie pena. Malgré ofiba ndebo. Bongo te afiba. Ah, naza kufiba wana mwasi sikoyo aza kuleka. Ah, wana mwasi azoleka. Ofiba. Première part obeta ye. Bonjour. Bonjour. Wana unalobi na mwana mwasi. Unalobi na mwasi, otie mosapi liboso. Nakutani nani mosapi na liso? Batika boye par respect. Par respect, baloba par respect. Bonjour. Bonjour. C'est ça. Ah, c'est ça wana bina lubi yango. C'est ça te. Ozalaka mayele. Bonjour. Bonjour. S'il te plaît. S'il te plaît, madame. Eh, eh. Luti yangu na lingala luzomema nga makambo milangi boye mpo na nini? Oyo mosusu eza bariske okakaki mo boye ozwi riske mo boye nga na ya kokanga père na nga po tolela nano fort tobaya nano balotoko tosala eza badonné par rapport tosufri boye te sikoyo palere suwa na oloba na yisa tokeka oyebelaka tokeka mudala mbongo Mwasi nini akubuya ngai mobali mabe azalaka te soki aza na mbongo soki oza na mbongo te mokombu suka koko oyebi obini danse oyo na rezo ete otono obinaki ngoli na ngada lotoko titindi nakwani tozokenda wana tokomela tokomela. Kande bato balula na omongo yaya na batia oyo toyo bampiaka boye nga mwana président aye kose président liboso na nga nde nayaka boye charmante naluka numéro ta vie soki opesi nga na kopesa ta mwa 10 000 dollars yaka opesa nga 10 000 dollars na otwati te na bafille oyo bauniversité oyo bamisu bayaka a mwa lilipa ekata na mwa jipa salite povi ataka université. Nalingi tocalcule baniongo nyonso oyo naza nango ya bino, nazofuta bino yango nyonso. Excuse, vanda na va. Azokata nga na telefone et en plus azoloba ke non, ngai nasalaki bachantage ke non, moto ya mayele na parti politique na biso ezanga. C'est Octavie ki elobaka nango na université mpe batanga kuna. Ngai nayebi mwasi soki ake libala eza lokola tata azwi retraite, mais yo libala na yo ozopesa tata kimia te, ozopesa tata retraite te, kolia na yo awa ubela awa. Komona ezalaka nani? Yasmine. Mais non, akosala biloko ya ndenge wana te, po ye aza mwana nani? Comme si bino bana bosakana. Tobeta nde o. Bozela. Tobeta kotala pe. Ozobana ozosisa yango, bozela naolakisa bino. Ndako oyo lokola moto abimi na ye, toza totya yango boutique, bazwa poltol bafungolela yango kuta libanda. Kota balabala. Tobanda koteka bilamba wana. Love, quelle impolitesse! Quelle impolitesse! Oh! Non, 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 non. Fragile. Vanda wana. Vanda wana lobi. Ah, vanda te. Na âge oyo azalaka mana yo. Oh. Mais akati ma téléphone. Yo obengi ye na crédit na yo. Eh. Ye akati yo te. Ye akati na téléphone. Mais azobosana. Bo sikoyo na parti wana mpenza na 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 bandaka mpo na parti yo te. Il y a un problème, mon chéri. Oui, yaya. Laquelle? Moi, l'homme de Dokenaki et pas ya mangel. Donc, façon na moni nde bo vivre donc esepelisa yanga ti. Couloir wana yebisaki oyo eza sikoyo couloir te, couloir oyo ni bafoi série nde balekaka waleya na code tour. Sikoyo nazolinga mpenza mwasi mpenza oyo mpenza, soki omoni mwasi okumisi Nzambe. Awa nde masolo masolo. Ve yo à l'aise, melama ya pio, parce que ozwa bavue bakama balekaka awa. Nyonso. Mais kadi jime kaka fo izala. Yango tu oza nango ve oza déjà na ngapi kumona nga boyi mwasi akubuya nga namunaka na ngai. Te. Yo nde oza mokolo libanda, me na kati oza jeune. Mabuku meske ya Zambi adina ngai na buya. Mabuku ya Zambi. Na Zambi kuna azoluba na nga mpenza mbika naza kosepela na yo ngai na buya na nga kutu boss na Paris, boss wana ya Paris na Simolwako, ye kutu ngambu napesa ye bankama ti akende nord wana, ngambu nabeta baje wana. Ya cholu. Bamomi ya danger, nazwa ye vraiment momi ya bien manini. Bongo Patrick Jagger na Angola aza na mwasi aza na Angola, Patrick Jagger. Zela, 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 zela. Bonjour, bonjour yaya. S'il te plaît. Nga. Eh, yot. Bonjour yaya. Bonjour. Moi eza makasi, ozotambola boye ndenge nini? Te, naosuka na coin. Wana nini oke wapi? Nabi naosuka. Yo kombo na yo nani? Kombo na nga? Mpona? Nayiba nguti. Oh. Bon, comme na arrête. Bonga kombo na nga nani? Eh. Oyo nga koyeba kombo na ngai, yebi kombo na te. Yo nobengi oyebi kombo na ngai, oyeba kombo na. Bonga nayibi kombo na yo po oluba na nga mabe wana wana mafinga to eloko nini? Moi bino bapaa mikolo bokoma balire moso bomoni bana bato baoleka na nzela, bino bozwa bana bato bokende na babosala na bao kimisala bino ya mabe. Papa, keba na ngai, omoni elongi. Yo mpi keba na ngai, yo yibi ngai na tuni, yo yibi ngai, yo moni ngai wa ngai bango bato bazotina ngai, ngai nayi na volonté na ngai awa. Mwana oyo azali na kobeta yo, nayebisi. Omaso botindi basuka. Nani atindi ye? Yo bimbala suka na libi na yo. Yo ta mokolo bango kolinga. Bangu mwana mokabo na kokanda na yo wapi? Na kokanda na yo wapi? Yo jibi basi batanga basi. Yo tobeta yo, tobeta yo na lubi. Tobeta ye. Tande boza. Tala yo ndenge ozali mwa lukatu ndenge wana likula. Noko mobesu. Mbala suka na bino. Nga wana mbala suka yo moko. Yo. Mbeya mbeya. Nyama. Oyo mpenza mbunda moko boyi. Jana mo. Ah, ve ve toke tozonga epai yo oza kuta badesara yo ngoma te. Obeti bongo pona nini? Bongo ya manke nga nga na manke ye te. Bongo nini obeti no bongo. Ye dubi na nga mabi ye azosala nga mafinga nga na sala ye ndenge wana. Oyo mwini bino bozwala oyo akofinga nga pika. Zana maîtrise pardon. Zana maîtrise pardon. Hein? Tantine, yaya. Yaya. Azali na pusa kusula na yo. Je t'en prie. Bonjour. Naza na mbongo nazwaki decompte final naza koluka mwasi. Mais yo te, koto oyo basi baza te. Oza na nani? Nazali tata mobimba. Bongo yo oza nani? Yo tata mobimba. Eh. Nga na jeune fille. Sikoyo. Na bien. Na ndenge olukaki opumbwe bakangi yo yango ebimisi yo awa. Ah. Nabeto likofi. Efwanga nabeta yo likofi sikoyo. Okosi. Nabeta yo nayebisi yo nabeta yo. Petit Luzubu nakubeta yo. Akende libanga nakubeta yo likofi. Nani? Boyo nani? bato bayeokokoka na mobali na nga gola gola mbolo bio bokokoka ne botelemaka bolobasolo ya mbwa ya nini oza kolubakolinga te balelo ti lobi na bino yo yo oza kwa boarding si balongolo wana bamakadam bakoma otya mike wana nde babenga bino bamilele soki niami bozolanda mutu mwa boye papa auti kozwa soki mbongo na bafuti ye mbongo ya ndako yango wana yo nanu namona te banda nabutama mwana mwasi ava abima pakuli makala yo pari makala boyokani oluba na ngai makala te na tya bote te oyilangi komi mwindu boyifana nini tuswana tukuswana so botelemi na kwe oyo mpo botakaka bana basi nga nde bosukinayebisi nga nde bosuki tika ye batindo bato batindo baa basu nzambe na ngai donc botelema kaka papa mokolo boye kolinga yo bato baotemela biso wana babala pa kende na yo yo kozwa mwasi yo na compte final ya ve pena na compte final mikolo mandefu bango yo osangi mandefu dam dam banzi na banu la somo uza mandefu ba presse bele nde uza wana Omoni okosuka soki otemi na nzela mpo nango osuka na kende te mama mpo nini omona ndenge omema biso omona niveau omema biso ve omona niveau omona makambo yango omema biso ve ve bato basala yango baosala yango na ndenge ye ntango abaninga mafinga bino limoni yango te tozala pena serie oyo sikoyo ekomi makambo eza serie ve oyo eza couloir banzele baoleka trop omete biso bameli libre mo boye eza kitoko te oza ve na nga nga nakotisi yo ma idéologie nakotisi yo na kati oyo pembi wana nabandaki na ye bien ye moko abaninga mafinga bonga na kotika ata naza kolinga ye wana finga ngai natika kakaoya mokusi oyo oyo mokusi oyo oyo mpenza oyo mokusi mpenza kombo ye nani mama mama ya mwasi jila nalingi tosula na yo kaka 13 minutes ya pamba Mais approche-toi. Oui. Approchez. Eh, pourquoi pas kitekidia yakala lusu kotiri kupasa dia mini kos Si pressé, papa, tu fais quoi Hein Tu veux quoi Parle de ce que tu veux. Hein Ah, munoko ozoluba portugais to eloko nini tosula ngai na yo na lingala Papa, bon, ça va, loba nini Eh, yaya ndenge nazali awa ndenge oza komona nga boyi nazali mwana mobali nakokubumba te mama nazwa badeception mingi na makambo ya mwasi na mobali ntango namoni yo kaka boyi makila nzoto ya ngai na yo itutani mpenza Soki tokokusala baprotocole na église biso mibale. Le protocole? Eh. Na église nini? Leri moko tubanuka liloba, leri moko tukei na bima, babana kutinda biso babitindatinda. Mokolo mosusu mpe balubi soki balubi katolike mpe. Hey, papa, sois clair. Hein? Soki toluki protocole wana, tukumi mwasi na mobali. Eloko ozali na susi oloba yango wana mpona olinga mwasi fo osala bacérémonie banda obandaki bacérémonie ebebe oketi na baeglise. Eloko mosusu ezalaka na moni okoya kofinga nga pamba yango wana nalie tokenda na ndenge malemi malemi nga na yo. Nafingo mpo ya nini papa? Nayibani naza na bandeko ebeli ndenge oza komona nga boye na poto bisika ebelibeli. Kolobela poto te mpongo mpe na poto naza na bandeko. Yo ozolinga nga na Kisasa, ozolinga nga daa na Congo, lobela makambo ya Congo mpo soki na poto nga aza na bageni wara. Geni wala bango baza na mboka nini? Référence ya Njili baoyo aza na Londres. Baza na Londres. Naza na tantine Makusa Stardine. Bakusu Sardine. Makusa Stardine, mwasi ya pasteur Michel. Ah, nayukaka Manonge. Wana nyonso bandeko na bino. Leki ne sikoyo ye. Oh, neti nga awa na Congo, oyibi oyo oyukaka komi na Lemba. Lemba ezalaka ya biso. Ya solo. Lemba wana oyukaka ya. Oui, bonjour. Ah, bino fatanga bino wa. Ozomona bapeto soki bamoni ngai na Yaya. Quoi? Lulunga wana tusulula nanu. Yaya, pardon bwana. Kulukula. Ah, luzila nanu. Sikoyo obe tozala baprotocole. Ah, bango nde baprotocole na yo. Te, bango baza wana mpona kolanda nga mpona mantolo. Mantolo c'est quoi encore? Mantolo eza bisengasenga ya bisengaka mbongo bana Kinshasa kuluka baza kolinga te. Baza na mbongo. Bayibi ke nazwaki de compte final ndenge bazali awa. Benga na bango yaya. Mama, ça va. Yaya. Studio etikali kaka na deux séances. Nalinga baprotocole te. Nalinga baprotocole te. Mama eza kuluba yo mpenza kuluba. Na age oyo ya bino mpena koza nanu bilenge, bolinga bozala accompagne na papa ya boye mpo na nini? Ye to yanga. Tozosala nde mosala na biso. Aza na mposa koyiba bino, bino ya koyibisa na makasi ndenge wana. Yo oza digital, ye aza ntoya. Bocontinue vie na bino ya digital na ya ntoya. Papa tosiki. Tudinga oyibi komu na nga te mbika ti. Papa Mbika, sikoyo botika papa Mbika na mwasi nisha. Yesu, balubi balubi. Te, bino nde sikoyo bokende te kobanda lelo ti papa kokufaka na maboko na nga namona bino lisusu. Balingi bino te. Ve trahison, hein? Trahison makasi ve. Balingi bino te. Kanisa akende nasombelaka yo un jour ya. Ngai namelaka yango, ngai namelaka ozomona ngai namelaka, ngai namela yango wapi? Bon, kobanda lelo mpe atika gene. Natiki, natikaki kala. Yaya, bokende, bolongwa ko s'il vous plaît. Papa, tokei. Bon, kobanda lelo bokabwani. Zonga mutu ve, tala nsima, zonga mutu. Naza mutu te, mwasi na ye amemi mwasi na ye. Papa, okoka te. Grand joko na poto lokola René Makondele natutisa na yo lelo trahi biso. Ngai nayibi René Makondele nsima na yo te, nayibi ye libusu na yo soki oyibi te. Merci. Ozoyoka? Yaya, pardon, boluka vie, vie eza ebele. Sekuti asala na compagnie mabende pa posting lukoki mais aokomemo te. Papa, benga na bango yo. Mama, yo kukutombukela bango te. Nazwa nanu temps ya kotala yo mpenza poza na temps elance. Toke na biso, tokende, toke, toke, toke. Otikala kaka na kwa mpona. Parce qu'un jour la vie nous donnera raison. Ciao, biso oke. Yaya, namemela yo saka. Bobota mpe bosala bana. Ah, mokongo te, tokei yaya na mwasa mabota. Bobota bosala bana. Na nakomi na monopose te papa mpe. Yo oza finga wana nga. Asalaka. Alizwa saka mama keutana. Asalaka un mois linga na mwasi lelo, un mois mwasi akufi. Bayibi yo saki na yo. Bakokele se me bakende saki. Landa bango te. Yo landa bango, tokabwani kaka. Yo miyibi bayibi saki mama. Tokabwani awa. Nakamwe. Okoko.